Allô Bonjour bébé. S'il te plaît. Ah, R tokutana R moko na otana osi. Olobi? Pardon? Bébé sikoyo tozolekisa nga R rappele nga na R moko boye ko. Wana soki ngo bandoswanisa nga pardon s'il te plaît na ota sexo sesi na yo. Yo fanti nga na bar banda kala na zelo sisa chéri oya na bar. Ah, bon. Boni boye ko? Kata chéri wana yaka. Alors lendo. Oyo mwana oyo akatani nga telefone. Deja poza ne mayele. Donc ye akangami atalaka ne chéri nga nazelaki na bar. Wa mobali kozwa ba proportion mosusu. Olobi? Kozwa ba proportion. Fo ogangela ye. Aoyeba. Nono, sera koboma ngai nayebisa bino. Kitoko. Allo, vraiment oza na matoi bozala matoi te mpo olinga oyoka nga te hein fo oyokela nga te mokende biso okenda orappele osima tomona na prix na otala nani série mais nalobi hein zala nanu quand même mutu nauti mosala na bafatigue ali na ye na yo tosatandre na yo tokutana na bare ozoloba na ngai na zelo sisa chéri mais osa boye pourquoi obiki na ota série nga so na ota série nalinga distraction te soki oratinga bahistoire mosusu na osepela te hein olobi nalobi ah. na compte na biso sinel nani azosala na secteur oyo ya lemba ya lemba terminus eh. nani serge mobwati benga ya kata courant po peti wana chambre olobi ah te nalingi bongo te ozoka nsenga ezoleka jirisalaka 30 minutes Ah, kureke nango. Kuro vraiment mpo nini? Nini? Kureke yi. Ah. Eloko page ya kitoko vraiment. Allô mon amour chéri. Disjoncteur. Yo. Ebeti kano. Bebe oke kuro oke nango. Naoya kaka sikoyo oza Tokende biso. Nakwe d'accord. Yebisa oyo na biso. Obongama nga otyaka nini? Chéri bisous bisous j'arrive. Mbalo kuku ope kika enga na otasi. Ekomi page moko kitoko. Elingi nga nake etala mwa mbola lingo Zela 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 tokende no posa. Ah yo pe problème baba ke tongola na mbala moko. Mais tokende. Natia oyo na makolo. Tala bosanoki. Ah nini yango bona nde so oza apela mbala okoma ozwa chimie boye. Apele ngai. Allo? Esonele nga na etoi. Allo? Akoleke ye, ça va. Contata fouet-vous. Ok. À tout à l'heure, ciao. Abengi koleke ta mwana yebi te lembo biso nde bakuti bango bayebaka te eh. nakobenga ntango olingi moto asinel oza avantage ntango olingi nani moto asinel mpe biso liwa biso na bariske mama no na tata no batangisa yo te mwana chef no na mosala oyebi yango très bien okozala eh, chef mais oza na manque de na safaro la toso bakati oka kovo kabila le père eh, jour moko na wenza liberté bazolo bo yeyo ye nga nga oh, yeyo yango nde nani oyo itekwa madame abe oui caprice milan mbotisa mais so courant eke yo kogangela nga te soki otia madesu na moto etali ngai te eh, ekubaka ekubaka na obenga baozongisa oza super de yango nayoki solo madesu akokuba eh. Bongo ye mpe nani musicien yango nani nzembo lokoti na ndoto tobetela bato opesi nga moko yo oza moto ya basoif milaye eh. Oui, ça va. Bomela nini? Nabia mwana mwasi ayembi soki nzembo na boyebi ye eske ye mwana motakala nzambe sansire banzembo mosu amona ayokaka te ayembi nzembo soki aloba na nzambe eloko na yo eza mokuse te ah, esowaka moto oyebi nzembo te fo koyoka mais yo oza misu minene. Oui. Ah bon? Ok, ça va nakokoma na kasi. Nazokoma wana. Oui, tozonga ndako chérie. Mais mobali na ye eza mabe te so ameli. Ya mbane mbane moto asala te. Nabenga nani? Serge Mugwali. Tika, tika nga mona obenga. Alors, Bano caractère kutia. Kata disjoncteur wana mema libende oyo bamakiselaka yango. Kata yango bakozala bongo pendant une semaine. Charité yango baza tete hein. Soki bachakali bakozala kaka bongo ti decembre. Yo kosa na bampani mosusu ezalaka te kosa yango kuna. Kata yango. Bapokwa ata ba 20 h 21 h akata yango bazala bongo balala na molili. Apara aza na nzoto ekokaka ngungi te akoluka esika kotya ventilateur. Asala ventilateur na bavi. Nga na kofi na nga nakoka koboya mwasi te. Tala koboya mwasi fo pika. Oko mwasi baboyaka lisusu. Momi amipesa valeur na film ke mobali. Yo mpe soki basi yango bazokima nga bakoki kotala filme mpo na yo. Elongi no ezokokana te na basi oyo tozofana. Boni boye. Yo mwasi amona kuta mibale belolo beloko frère mona mwana nayebisa yo. Mwa mwasi oyo aza mibale ebele mabe ezali. Aventurier. Seka azokoka. Alongwa wana. Yo obengaka aventurier. Yo à part courant mwasi olingo nani à part courant. À part courant. Tala osanta beauté te. Yo aventurier. Mwasi oyo. Opangana ya castel. Kasi ya ozwa mbongo tata no atikaki baso. Naza lisusu na posa mwasi te. Tala omoni lutumba deja te ya biso lavi na nga oyo ya bayanke falanga nasalaka ya mbenda na likaya mwasi aboya nga kasi kopa masanga yo ovai na mobali opermettre kotika mobali oyo etaseli kanga na mbanga na yo. Bakisa mosusu kanga monoko na yo. Biso tokati courant. Biso tokati yango. Nga nasalaka na sine. Yo mbala soki otindela nga sms na butu nakolinga yo. Nga so nayebi ete yo oza bien ntango mwasi bainfection yo opesaka bainfection mpona bomba bona bakuna bomba baluka baboma yo kinkole kote baliaka maboke kote baliaka maboke. Oyoka na sala ya mama yemo mpona bendo makila bolongo kuna batya makambo batya depense. Nalobi yo omoni nalingi yo lisusu te omelisika bakorona. Ekabuka mbeto. Namoni babwakela bambasu mwasi mobimba so babenga ayaka na bakamaradi bamelaka basango basango. Nalima mama leki nokola bakinkolo so bosali foin, bovanda na courant pendant une semaine, courant ezala te. Tokei. Oyaki komema lutumba, abenga okoni akokanga lutumba. Yo sikoyo ofiki monoko apomba pwani. Akenda bibembe, so misa kufi alati alati. Obi pomba mwana osonga na ngai na ebeke obi acange. Nyonso pe oyebi ke nyonso. Obi eloko na regrete, donc amoni lokola, amoni lokola omoni mbisi ya la mer, soki okangi matokolo na ye ebima libanda nde. Courant oyo esali un mois mobimba, bande ekenda koyaka ta nzoto na ngai te, bangongi nde bazoswaswa ngai vraiment. Nyonso eza kaka yo te, soki yo te, me makambo eza te. Basi, bozolela ntina nini? Moto asengeli na kobikisa bino na courant oyo ezali SNEL. Soki boliki na ngai, bomituna ose ya mitema na bino: eske nasali électricité? Mobikisi, yo oza mobikisi, nayebi kosungaka bato nyonso baza na problème. Mobikisi, un mois courant eza te. Yango wana bokoma kobelela nga, ata transport na bino ezali mpasi. Nayoki kolela na bino. Merci, mobikisi. Logette ezali wapi? Na nsima, mobikisi, eza na nsima. Lakisa ye. Abikisa biso na kati kaka ye. Oyo ezali phase, oyo ezali neutre. Tata ekomama meno mefua. Mobikisi, nini? Solo ekomama, mwana na moto esengeli akufa kaka na ekuluzu. Mobikisi, nini susu ekomeli? Ozongisi courant? Na eloko ya mabe ekomeli ngai, bolingi naloba ya tata to ya bamama na bino? Eloko nini, mobikisi? Bolingi bobomisa nga na courant? Mobikisi, mobikisi, otiki biso boye. Courant eza te, mobikisi alingi. Mobikisi, moto kotiaka kimia siko, mobikisi akili siko maviokele. Mobikisi. Mpe nalobi, ezala mbala na bino ya suka bobelela ngai na makambo ezanga ntina te. Bontinga Mobikisi. Ya koja kobengaka ngai na makambo oyo ezanga ntina te. Mobikisi mpenza, courant yo. Batata na bamama na bino baedikaki bino bien te. Mobikisi na yo, mobikisi. Basekaki lobi, lelo oyo Nzambe atomboli ngai. Eh, atala badéfauts na ngai te, berere na ngai te, apesi nga ntina na miso ya bato. E bisika lokotaki ngai, nani ayebaki ngai? O azwi ngai.